Et voilà, madame, messieurs, bonjour, bonsoir. Cela dépend de l'ère à laquelle vous nous regardez à travers le monde. Bienvenue à ce nouveau numéro de votre émission Les Talk, qui est un magazine socio-politique où nous prenons de grandes questions d'actualité et nous le mettons sur la table et nous en débattons avec les invités. Merci Nabandeko Soya FM Télévision, en tout cas la seule chose que je peux vous demander, le seul exercice, veuillez vous abonner massivement sur votre chaîne, partagez la vidéo, likez la vidéo et surtout n'oubliez pas la cloche des notifications pour ne pas rater à ta vidéo mon côté prochainement. Merci en tout cas vous qui m'avez appelé à partir il y a Sydney, en tout cas en Australie. Merci, je tiens compte na maramutu au Bokoloba et Rosa la mingi. Merci na assistance il y a papa Alain Mbomba, ça fait longtemps. En tout cas que Dieu vous bénisse, qui vient de perdre sa femme. En tout cas soit fort. C'est Dieu qui avait donné et c'est Dieu qui a repris. Eza Makambo Oyo et Yaka, en tout cas, soit fort. Mais je peux vous demander de reprendre les activités, surtout au Italie Makambo ya télévision. Papa Alain Boma, le pasteur Alain, je te salue. Alors, merci, pasteur Jacques Kafoua, à partir de Sydney. Moi, c'est mon bali à moi sur Zangambanda. En tout cas, je mettais un peu le nom pour battre la maman, bien mingi. Merci na Nord Boyembe à partir d'Orléans. Merci na Dadi Boyembe na USA 001. En tout cas, que Dieu te bénisse. Alors, il y a beaucoup d'actualités politiques, entre autres Boyembe que mon amboka Constant Moutamba, ex-ministre de la Justice et garde des Sceaux, Oyo a été condamné 3 ans des travaux forcés et puis 5 ans Oyo il y a interdiction à Kokotate na ba fonction au Italie l'État, c'est-à-dire à Rosala député, à Rosala ministre, à Rosala mandataire public. 5 ans qu'on les casse, c'est une punition. Et je crois dans l'analyse précédente, dans l'émission analysée ensemble, j'avais expliqué ce que c'est travaux forcés. Donc, on a expliqué qu'il y a un gros. Mais moi, Namboka Moutamba, pour la petite information, jusqu'au jour d'aujourd'hui, parce que ça circulait dans les réseaux sociaux, que M. Bakoloba, Azana Makala, M. Bakoloba, moi, Namboka, Constant Moutamba se trouve bel et bien au moment où je vous passe. Ça fait 3 jours les lots. Azan a une installation, il y a IP Kino, c'est-à-dire dans la police. Institution provinciale, il y a la police. Azarona Nukuna, il est en train de passer son 3e jour les lots. Ça veut dire que Azan a surveillance, résidence est surveillée. À Kemakalate, il est condamné, oui. N'est-ce que qu'on analyse Natangu ya kala des alaka ba travaux forcés ba kopesa yo okende ko sala bilanga et oyo kanaki ko sala te nde ba kopesa o yango sala. Mais lokola le législateur congolais n'avait pas prévu ba mode d'exécution il y a travaux forcés nde e baluka ba okende yango okende na prison. Preuve en est au Monaki, docteur Oli Ilunga, à Salaki, il avait à ce qui peine 5 ans. Kuna, je crois que vous vous souvenez encore de Oli Ilunga. Vital Kamere aussi. Bah, malgré 20 ans de travaux forcés, appel bah, quitter et bah, réduire à 13 ans et les kaki. Donc, ne pas remplacer on a certitude pénale au prison. Bon, au barossa en aide, mais bazolu que la sika oyo bakochaye. Donc il se porte jusque là. Donc Azan est bien. Bon, ça va bien parce que mais Azan est privé de la liberté. Bakangi Azalina institution provinciale jusque bazo garder le temps balukele sika. Elle aura moto ba bomi déjà mais ba ko luke sika ba ko kundaye. Et là il y a Constant Moutamba yango wana. Donc il n'est pas na prison centrale Makala. Donc le blanc Makambu et belé lelo. Mais na kozalanga mokote lelo sur ce plateau, je serai en duplex na Mwanamboka à partir il y a Paris, commandant Esso, ndenaye tokobeta naye
masolo il y a actualité, il y a Mboka. Je crois je dois l'avoir en ligne déjà. Commandant Esso. Ndenaye en tout cas toko mekakobeta moi masolo ma Italie Mboka nabiso République démocratique. On parlera aussi de accords hein, de Wa. Tout comment Mboka Esso. Bonjour Ndeko Nangai. Mon Mboka Esso zali en direct na FM télévision en tout cas ba Mboka no ba kolanda yo d'abord photo banda moi le ba moko na ba internet nyoso ba kolanda sikoyo. Oui, merci mingi Ndeko Nangai. Nabandi konyoso ba olanda nga bisika nyoso bozali. Oui. Bon, na osenga ka ke bo s'abonner ebele ba Ndeko Nangai parce que monde actuel les autres sont information quoi. Exactement. Vous avez un site oyo est crédible pour avoir information bien. Donc vous s'abonner en tout cas na site de façon de temps en temps vous aurez l'information fiable. Merci mon Mboka commandant Esso. En tout cas, il y a beaucoup d'actualités. D'abord, tout banana no boni trouvé condamnation à mon Mboka ex-ministre de la Justice Constant Mutamba procès wana boni omoni yango na condamnation na ye. Analyse nos anines. Tomesana théâtre na biso. Tomesana biso théâtre. Comment théâtre? Biso ba condamné. Tomesana César Mutali biso ba condamné, caméra ba condamné za wati. C'est du théâtre mon frère, c'est du théâtre donc ngai pona ndima condamnation na ye ni ba oloba wana na mona no caméra na prison, c'est du théâtre. Attendez ba oloba wana kio soki 3 ans de prison ferme ya wapi. Vous en avez une résidence surveillée. Oui, exactement. Bâtir une résidence surveillée, commandant Esso. Bâtir une résidence surveillée. Mais il y a un qui au monde que je ne savais pas, mais il y a un qui ne pas que bâtir bongo. C'est du théâtre. C'est du théâtre, mon frère. Donc, pour nous, bâtir une résidence surveillée, et ça, façon de protéger, pour nous. Même passer du semblant parce que besoin qui pression trop pas américain par rapport à l'accord ba bande okende ko signer kuna c'est pourquoi besoin ba balinga ki bala kisa quand même volonté na bango ya justice par rapport à transparence ya ndenge ya politique na bango ya kokanga ba tunyoso ba ibaka bambongo comprendre mais comme pe kuna échouer nango yango mo ba osala tamwa semblant na justice parce que tellement ils a flagrant Mouyi Binewana, tout ça la semblant à Kokangaye, tout ça dans la résidence surveillée, mon frère. Il n'y a rien. Il n'y a rien. Parce que Balobi qui était 3 ans de prison avec travaux forcés. Oui. Ba poubelle les a belé dans Zela wana. Nanga lingina mona mutamba olokotango. Ah. Na mo iteza bo isomoni mutamba zo lokota ba sachet ba mimi côté boya lokoti soki ba nini. C'est ça biso tozela. Tozela to mona mutamba kende na bilanga. Nani na kasoki nini kuna ba Bukangalonzo na koti ta Bukangalonzo akende kuna tombo na ye na teni penza ba memi si sac ya loso ya 50 kg ya 30 kg wana na olobaki eza so mais oyo olobaki o président Silver oyo na poto na Congo kuna résidence surveillée zala na buto ko bimana ya kiko sana ya ambiance na ya zongi alali na ye bien bino pour perdre mbongo ata soki basala balobiki ezaki tentative ya vol mais ye mutamba tango azaki ministre a condamné bateau ba iba ba téléphone ala ibisa même bateau mususu bo sambela bo ebisa nzambe maloba na bino ya suka bongo ye muto ba million ndengwana asali tentative ya détournement bongo bele bokendo pese 3 ans ba mai ki mukibai kaka po apesa kinini opinion contraire ya bateau gouvernement abeta ba 2 ans na prison mais commandant Esso commandant, il y a une certaine opinion qui dit que Ezali et Mutamba, Ezaka façon va clouer parce que à Lingaki à Kanga Kabila, n'engta le initiaki dossier à Kabila, n'de enwane botami, d'ailleurs comme ça charlement pour pas clouer. Mais il y a Kanga Kabila n'eni mo baza kabiliste. Moi mbino bomona ata luki na ya suki tena na mandinga biti kagawana. Bomoni teki aza deputy ya Kabila. Kasi kanda wana nde babike za bata Kabila mtosali bongo. En tout cas ngandenge na yebi na mukuse ezaka que analyse na yebi pour la politique au ya Congo c'est du théâtre omoni na yeba ki teke bachi na résidence surveillée yo mutoza ko informer ngai donc c'est du théâtre il y a rien de ngai donc soki tolingi to mona politique ya Congo ke bakanga batu tolingi to mona caméra na prison comprendre caméra oyo batu ba condamné ki batu to bazlobi ke oui quand même tipo mbongo soki ya 5 soki ya dini ya Yani babe ezali mbongwani 100 jours. 100 jours. Il y a 100 jours. Si les lots éviter nanya ibaki yango.
nani a détourné mbongo wana ti lelo yebani te mais tomoni quand même moto azaki akize batiki ye jamal na yebite soki azonga epa na bango donc c'est du théâtre mon frère. Mais le Lopé Caméré a commis comme mal vu, hein. En tout cas, tu évites la session rentrée parlementaire il y a septembre. On ne sait pas, peut-être il est basé sur la chaise éjectable. Oui, c'est normal parce que Félix a respecté l'accord. Il y a un Caméré qui a un accord. Oh, quel accord encore? Deux mandats après qu'on fait que la Moninga. C'est quoi, où ça la deux mandats? Et il faut quoi, la Moninga? Mais à cause de la ngote yango mona komi ko tia bango mama la l'aise il faut toloba ke akomi ko banga ke faut étouffer caméra, c'est ça ce que vous voulez dire? C'est non, une façon à koloba ke omoni ba caméra wana ba ko se prononcer comprendre na tango ba candidat na ebité na ba élection ba ko se prononcer, c'est le moment ba banda déjà ko tia ka libanda. Parce que après il faut un changement de la constitution parce que Félix a aucun avoir un changement de la constitution et Caméré comme président il y a parlement à lingi miloko ana te un changement de la constitution a risqué à bloquer yango comprendre donc il faut pas l'ongoler avant parce que Félix a déjà que Caméré a d'accord te na makambo na changement de la constitution pourquoi il faut pas l'ongoler avant donc Angers bandit déjà il y a une élection en 2028 hein. Oh, ok. Donc, tu vois que le président actuel déjà a comme projeté 2028 à Lingui a créé une manœuvre pour étouffer certains bateaux un peu le rôle de danger pour naïe. Oui, bon, ici la condamnation à Kabila wana. C'est pourquoi Kalamingi te oyo kape Katumbi pe bakucha emeso. Kalamingi te oyo kape Fayulu pe risque ba bacha emeso. C'est très grave, hein? C'est très grave. A commis qu'on préparer plus l'élection en 2028. Kolongola batonyo so a Monique, cause à laquelle cause à la poids lourd. Mais ndenge na zolanda bato ba sali mutamba parce que mutamba za ko peser pour na ba mutamba il pèse où? Hein? Pourquoi ba congolais bazala ba sentiment boy? Mais le but azo peser on va étouffer, azo peser où? Mais c'est déjà n'importe quoi. Aza ko peser pas ya bato yo atiela ki bango d'ailleurs aza mutu moko il peut ba juger comment ko salando tapage nocturne nengwana pona bato ba ya bande ko ya kolala epana ye ati ba instrument minene nengwana libanda ebeta ka musique. Non, c'était volonté, ezaki volonté ya bato bango ba sepela ki ba ya ko pasaka nuna ine toka ki moi suspect zalaki amona ki tayeba ki teke oyo ndenge mathieu ba bafle ya minene boye ezani tapage nocturne parce que bato musu faut balala il faut bato musu lobi il faut bala mukabende bakende ba classe bakende misala ayeba ki te mais il a fait ça après atie ba sonore wana tia ki wana eza sonore makasi na nzela atie ba bafle ya makasi ndenge wana pour nyonso na po bato batonda pona koya ko kolobake o mutamba sa populaire non hein? Moutamba populaire, Moutamba c'est populaire, ça là l'autre côté. En tout cas, aventure na zosala ngo plus na bana Kinshasa parce que bana Kinshasa ndenge ba bande okendola la wana. Ba ebike ma chaka ezali moi lipe ezali, ba militi après c'est fini parce que peuple qui n'a pas consommer conscience na bango c'est facile. Mais mon amboka commandant Isso moi, que Moutamba était plus aimé par Batou volontairement. On a de fait que Assungi, ma famille est belle, Moutamba aïe penza que Batou Bakarama qui injustement après si bon moi sourire. En tout cas, à comment qu'on incarne un espoir pour la jeunesse, c'est ce qui a fait que Aza plus aimé. Mais tant que vous jeunesse, quelle jeunesse que vous parlez? Moutamba exemple malin la jeunesse à l'élo. Est-ce que vous voyez que Moutamba qui agent Kagame, Azaki proche ambassadeur à Rwanda. Agent Kagame, Moutamba. Proche ambassadeur à Rwanda. Oh, ça c'est une révélation. Yo kanisi ke Moutamba a commis un poste ministériel là et ça parce qu'il a mérité un non? Bien sûr. Ce n'est pas vrai? Non. Non, il y a un exemple. Ils ont na Goma. Ils ont un général Moko, je sais pas si colonel Moko Azayekuna, Azaki proche du général Maïli. Avec proche du général Maïli, batinda ki na Goma kuna. Mais ba James Kabarebe tango ba moni katake, muto ba kuna Azaki proche du général Maïli avant kufa. Ba benga ki Félix ba yisi longola ye. James Kabarebe ba lobi ye Moko asala ki interview, alobi bolongola nini muto na place wana. Pour vous dire que Rwanda a fait sa injonction à Congo pour n'abattre un ministre, nani ba longola nani batia boy Rwanda. Comprends?
ye moko James Kabarebe alobaki yango na émission alobi non amoni ke batie amnini colonel moko place wana azaki proche ya général Maele aibis baibingi Kabila Félix baibis non longola ye balongoli ye. Qu'est-ce qui empêche que YP baibis que botia après yeba ke gouvernement oyo ya Félix oyo uti koleka oyo même ndenge za wana majorité na bango na kati kuna ce sont des kabilistes même na kati ya ba institution ba parlement ba sénat ils ba kabilistes ba changer kaka balongoli ba oya mikolo ba Rambert Mende ba tieli bino ba Mutamba comprendre ba tieli Mutamba kwa komi wana par hasard te Mutamba komi wana parce que ba yebisa ki Félix tia Mutamba wana comprendre. Donc pour nous que Mutamba za jeunesse exemplaire jeunesse ya wapi jeunesse ya muibi alinga détourner mbongo bakangi wana jeunesse voilà merci. Mais au Bosnie que Mutamba était le seul ministre qui a osé faire arrêter Kagame la bagarre aux alentours de Bossa au Kagame comment au Gokolobake à Koko za sope moto oyo nani atindi Kagame akotinda susu comme namboka na biso comme ba pesa ba instruction yemutenga kanga Kagame. Allô? Allô? Yaya. Oui. Ouais, allô? Yaya. Oui, allô? Yaya. Oui. Yaya. Oh là là, je crois qu'il y a un petit problème de connexion. Allô? Allô? Oui, allô? Ouais. Allô? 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 Oui, allô? Allô? Oui, allô, ce qu'on a eu qui? Olobaki? Alobi, hein? Yo olobi ki alobaki ki okanga Kagame. Oui. Mais aventure wana oyeba kate bato bakani la Kagame obi tokobeta Kagame bango ndi ba camarade ya Kagame oyeba kate Félix auti ko yibisa bino la moindre stamusha awa akonini akobeta Kagame akolala lisusu pa na ite. Mais yo mona ki Félix na Kagame na doa te. Bolos oyo aza intermédiaire entre ba Congolais na ba Rwandais américain wana. Nini ba tango Félix abande oloba makambo ya la moindre escarmouche c'est en 2024 non? C'est à 2024. 2023 avant toute sa élection. OK, 2023. Oui. Mais na 2024 Bolos alobi makambo oyo baza ko signer lelo Félix na Kagame basolo ki yango na 2024. Et peut-être na 2023 déjà Félix abande menacer Kagame. Siko yozo menacer mutu mais entre temps bozo signer ne ba accord. Pour Bolos oyaza envoyé spécial à américain lobby makambo biso tozo kende ko signer kuna Félix na Kagame bayokana ki nango na 2024 et pourtant na 2024 mutu nso yebi ke Félix azokani la Kagame ki akolala isusu na ndako te ozomona teke za ba aventure na 2023 lobby bongo mais na 2024 ba osolo na Kagame bazo yoka voilà mutu na lobby yango te eza nga mutu na lobby yango te ezali nani nini américain wana Bolos. OK. Mutalobi non makambo nyoso tozo tinye pour le moment Félix na Kagame basola ngana 2024. OK. Commandant Eso. Kagame na Félix bazo yokana te. OK. Commandant Eso, puisque vous avez soulevé problème il y a Bakor, mais comment toko comprendre les oyo le gouvernement congolais a quoi accusé que Ndeko Kabila o bazo sami ça bazo condamner wa Yazali le chef ya AFC M23 mais Kabila Félix Akoboya bako sangana Kabila te abazo condamné mais en même temps à Doha bako sala accord en fait dialogue na Doha na ba AFC mais pendant que moto azali mokonzi ya AFC bako bezali Kabila comment on peut comprendre cela? Yo moko déjà mi peut se répondre que Félix a dit alors ça parce que yo condamné mutu bo condamné à mort après entre temps bozo qui le négocier na Doha. Est-ce que bon mon yango ça juste hein ça veut dire qu'il faut négocier avec un condamné comprendre bon qu'il faut négocier avec un condamné et le condamné wana ndé bolobi ke yende le chef ya nini ya ba rébellion wana ndé konanga c'est du théâtre. Félix il n'est pas sérieux makambo to ezoleka na Congo wana
ayebi ba accord ni asinyaki na ba Kabila wana na bananga yango lelo peuple wana azokufa pour rien. Alors conséquence ba accord ezanine pour l'avenir. Mais Félix ezaki ba pesa ki pour mandat moko pona Kabila. Que azala wana pour mandat moko Kabila il faut azongi la kiti na ye. Comprends? C'est pour lelo Félix a comme na 4e mandat. Comme na 2e mandat. Yeah. Il n'a pas respecté l'accord. Après à part quand accord avec Kabila. Félix a sapé na accord mosusu asinyaki na Kamere. Oh, lesquels? Ya cash. Mandat moko. OK. Ya cash. Donc c'était monsieur désaccord. Accord na ba accord. Donc Congo étant que Félix Azawana na ba politicien mosusu oyo bazana ba accord na ba Rwandais na ba Ougandais diko na ngai Congo ekolonga na kati ya boumbu te. Parce que Congo ils ont vivre sur les accords, sur le dialogue, donc c'est ça. Donc ils ont senga que il faut changement moko brutal et ça les mapona pour rompre. OK. Na ba oyo lokola ba Rwandais na ba Ougandais. Commandant Esso, le samedi 30 août, tout le monde qui congrès, deuxième congrès à Union Sacrée Oezaki présidé par le président Félix Azalaki Wana. Makambo l'Obama qui. Mais tout le après congrès, tout le monde est sorti. Il y a Corneille Nanga. Corneille Nanga Missi Babilo Komoro oh peut-être et comme qu'on créer moi bah polémique en disant que l'une des figures emblématiques il y a Union Sacrée mort la banga benga qui est pour nous déplorer le comportement du président. Ce que maintenant est combattu. Batoba Kobaka Babikara il faut ça ne Kamere. Batoba Koloba, ce n'est pas moi. N'habitez. Nanga jouer le jeu pour nous déstabiliser côté au Vendeni. Deolangai. Nanga Félix bango to ba frapper. Comprendre? Bango to ba frapper parce que Nanga yebi Félix bien, Félix pas yebi Nanga bien. Comprendre? Soki Nanga za na contact na ba bato ya za koloba wana. Comprendre? Eza ko kamate na Congo. Hein parce que ye moko Nanga ayebi ke pouvoir na Félix azaki na mayuya. C'est normal Félix azana ba infiltrer pas na côté na ye parce que pongoni ba congolais belé baza sérieux te devant bongo. Comprendre? Après bato belé basi ba lembi na bango Félix. Bato belé basi ba lembi na bango. C'est ce qui a lobby que bato mususu o bazana contact na ye. Mais ezaka bato na te, ezaba militaire, ezaba bato belé tellement basi ba lembi Félix, ba oluka nini basi dibarase na ye, ba contact ezaka na bato na moto nanga lobby te contact ezana bato belé. Oyo bazana contact na bato M23. Oh, Félix même n'est pas moto. Mais comment vous dites que bato balingete to comme la population a kosala banzela, a kokisala gratuité zali, azo ataba projet belé, mais peut-être makambo ndezo kokaleye pour a réaliser encore plus mais il a des projets pour les Congolais ba bete ki ba bon to mon la jeunesse ezo comme c'est béton. Deolangai. Bon, balobaka miso e mona mulai ya nyoka e bangaka mulai ya mbinzo te bino bato bozo mona ke Félix azobongisa mboka wana ekomi salisoni meme ya koyebisa mutu kenga na Congolais abongisi mboka wapi ndikola ngai eza miso na bino tellement bofandi mingi na Congo bokomo mona soki basalika avenir moko Félix abongisi temelo lwala ba quand même ekomi viable quand même à aéroport lwala beza Congo te oh lwala beza Congo te zali wapi lwala beza Congo. Non. Soki bati au président, bati au président ya province. OK. Bati au président ya état. Comprendre? Ça c'est vrai. Ouais. Il faut mboka etongama. Comprendre? Il faut mboka etongama. Ezate pas ce côté wana ba minéraux eza ebele. Ba mbongo wana baza kozwa ba minéraux ba bongisila ta mwa bato. Tende na lwala bango ni ozolo ba wana. Peut-être ozoka na sango. Bato va souffrir en écologie hein. Bato va souffrir hein. Mutu akosa bino te peut-être bino bozana Kinshasa comme baloba lwala bala bokanisi kuna na lwala soki eza ndenge nini non bato ba oselepela na lwala ezaka ba famille Tshisekedi oyo bazana ba mini kuna comprendre non monsieur no peuple kakangi azo souffrir asa ko souffrir makasi nde ona ngai Félix azongisi mboka na biso na sima comprendre azongisi mboka na sima na ba accord wana kende ko signer na bato wana lelo mboka na biso moyen développer ezate parce qu'il y a trop des accords et trop des intérêts à bato ya signaki na bango yango moni mboka eza bloqué comprendre mutu moko a bloqué Félix azate ye moko mutu ami bloqué na biloko akende ko luka biloko ko signer lelo yo na Somalie soki bokutani bokomi bato moko parce que bosi bokuti na EAC Félix a memi bino na ba na Somalie bokomi ba cousin bokomi ba voisin bokomi ba camarade depuis quand biso to koma ba camarade na ba somalien
ake kokotisa mboka na EAC, hein? Mboka na biso eza lisu na frontière te, ça veut dire na accord wana je pense na charte numéro 4 comme ça au 5. Donc eza kolobake donc tozana il faut topesa une partie ya mabele na biso na bato ya EAC, hein? Nani asinyango Félix, hein, ndeko na ngai. Donc Félix aza ndenge bozolo bana ki mongisi Congo. Je pense que na tuni yo na kota est-ce que depuis ton omeli ata vera miliki penzo meli ya mali. Omoni okoprendre po biso nso toza bato akuna toyebi koma vie ezoleka kuna toza na bafami, okomprendre. Le soki mutu azoloba ke Félix abominema ozolia na bango, mais le reste à peuple ndeko na nga ba souffrir, hein, bazo souffrir. Donc wana ozolia gâteau bato walia gâteau de bako sepela yo kanisi mzala oyo yoki lelo. Bato ya présidence bayoki yango te, bato ya famille Tshisekedi bayoki yango te, ndeko na ngai bayebi yango même te. Soko yebisi bango ke depuis tongo na lié te, oh comment parce que mosala eza te, mbongo eza te, comment kisu nini nzala eza na ndako ba Félix te, mais bino le reste ya peuple congolais bozobeta maboko. Donc eloko nga na remarqué na constater que ba congolais conscient baza ko exister lisusu te na Congo, même na poto baza ko exister lisusu te. Ba congolais tout ba comme facile à corrompre, ko manipuler bango, même na poto, hein. Okomona fina mutu aso corrompre neti na mona ki bato aide pesa ba obongi ya liputa $5. $5 na poto, 5 euros na poto na France. OK. Baza ko bunda pona ko bunda maputa liputa $5. Ah mais président Félix a réussi bino la poto à diviser bino, hein, en tout cas. Non. Yango esengaka bo benga bo poto pesa bino. Les problèmes à Congo eza problème à Félicité. Félix a pouvoir mo na poto te. Poto eza ba européen, poto eza ya Union européenne. Union européenne inde ba s'impliquer na sima ya France pour na kosala tout pour détruire même mouvement ba combattant. Félix a na force mo pour détruire biso. Eza Union européenne. Les 20 oyo ngana za ina tribunal. Na makamba fali na za ina tribunal na France. Na tinda ki afota na tapona. Pona ko dire OK. Eza makambo oyo ba pays oyo place tozali bazomon. Pourquoi baza ko attaquer biso mingi? Parce que mouvement ba combattant ekomi kozwa ampleur. Eza ka ba congolais te et comme ba communauté mususu ba camerounais. OK. Siko ba omona ke soki totiki ba mouvement e banda ko évoluer ba ko donc eko koma ba mouvement moko oyo lobi o créer bango ba problème. Lobi ba koma na difficulté ya ko contrôler bango, ça veut dire ba pays ebele ko koma ce qu'on a phénomène combattant et rozala éveillé. Yango monike il faut pas banana biso batoto bandaki makambo yango. Félix aza pamba na poto aza ni Félix aza pamba ya za capacité ya ko étouffer ba combattant, hein. Apesi le mbongo epa bandeko naye o balele ba mbongo naye ba corrompre ba esprit faible, mais mouvement ba combattant ils a plus combattu na France, surtout France. Belgique va na promettre France montou parce que France va profiter de la richesse na biso, on va combattre biso mingi. Alors commandant Esso, alors que faut-il faire maintenant dans la situation to kozala nango pour que Congolais penda a retrouvé moi sourire naie? Alors qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut la première des choses, il faut que ça changement, et changement il faut y banana moto en boka. C'est ça. Changement il faut banana moto en boka avec un homme qui a des projets. Félix a un projet, il obimi kaka boy chômeur au bande ko la le pas moi si ba ngo ba pesi yo ni poste ya président, hein. Pour vivre dans CP. Tout le monde a son passé quand même, c'est le passé. Yo pose en a passé na yo muto en a passé na ye. Comment vous voulez faire le passé ndeko et comme il grave que à coquille à la droite? C'est normal, non? Au moins au moins même na poto est synonyme à récite. Comprendre, hein? Tu vivras quand même. Na poto, tu y es tel a vivra bien. Tel quand même, azanga moi milikité. Tel azanga moi eloko ya kumel laté. Et Félix a zaki piaké. Même o ya muki o azate. C'est pourquoi mon abala qui deuxième femme o soki na nini. Na ni koma Gisèle Pela. Pona rolia. Ya. Ezali pona rolia. Hein? Déjà mutu azali na problème même ya eloko akolia, il faut akende ko koma Mario likolo akolia. Parce que yo kasi mutu ana azana projet penza o kisiko mboka ya mwana batikeli. Yebisa ngai
mouvance nini ou bien moboutiste nini oyo a bloqué ou bien combattant nini oyo a bloqué Félix a développé mboka ana ma machine tout économique sociale et sécuritaire et tout pourquoi zo développer mboka te hein ayebisa ki bino ki kisalo mebanda hein tango azipara na batakabila siko kisalo ngo eza wapi ti lelo boko c'est la kabila po baloba ke kabila moto bloqué kabila za lisusu siko nani azo bloqué Félix hein ndio nani azo bloqué Félix boye bisa biso hein okomona bakolobake o nanga bituma non c'est faux infiltration ezali kabila tiki ba émission bazali nti lelo ba infiltration ezali c'est ce qui bloque aussi ndeko nanga makamba infiltration ana eza nango me botika kokosela ka infiltration lelo nomination moko yuti ko salema ya général moko na Uvira oyo pesi mbulo ya Rwanda wana Uvira lelo eza bastion moko ya résistance makasi ouais M23 ouais mais lelo ba nommé muto akoisaki Bukavu muto akoisaki Bukavu hein banze yaka ya banze donc muto akoisa Bukavu ye muto akomi siko chef d'opération kuna des renseignements rwandais hein bato batelemi kuna baboyi siko bino bokosela infiltration ndenge nini parce que Félix ye monde azo nommé bato wana hein Félix muto nommé ye siko soki lelo Uvira ekoi hein siko bokoloba nini bokoloba ke infiltration ou bien eza Félix ye moko nde mutu oyo asa kosala makambo nyonso na kotomba bino. OK. Voilà, merci beaucoup, commandant Esso. Je crois que comme vraiment on a su qu'il y a entretien à Bisso, il y a beaucoup à dire, mais il faut détendre, tellement de ZOP et vraiment à la hâte. Alors moi, le Bayasuka, Baimbo Kanyo, Sobaso, Lando, à travers le monde, Nino Koko Ebisa Bango. Oui, là, on a vu ça, Bango, il faut tout l'ingamboka. Parce que les Congolais, les Bazolinga, tu vas payer moi $5, moi $2, à commission tout pour rien. Après, aux ans à 5 ans, il y a souffrance. Pour $2, va payer. Congolais, les comprends? Fanatisme, je jure Congolais. Comme conscient, le Congolais va vivre boy. Au moment où on a l'intérêt, on a besoin de binoter. Mais comme bayebi que aux aba fanatique, après, on va rendre bino beaucoup manding, on a parce que aux aba besoin de moi kwanga. Tant que le leader a payé au moins $5, au better les maboko parce que on va rendre bino beaucoup manding. Comprends? Donc, vu ce que le peuple congolais a conscience. Et là, il a coupé sa politicien avantage, et zali parce que le peuple congolais a zali naïf, ignorant, a yebi droit na été, a yebi droit na été mon péché. Donc, il a tout s'engager, bah, oh, quand même, bah, yebi droit, bah, oh, bah, yebi n'engue ni à foussa la qui, pour la moussabande qu'on a vu, il faut qu'on l'oba, pour la moussabande qu'on a vu, comprendre? C'est ça, quoi. OK. Merci beaucoup, commandant Esso, pour vraiment permettre de moto moi, pour Baimbo Kaba comprendre. Que Dieu vous bénisse. Au bunga pe okenda libela okenda wapi? Tena zali siko na zongi penda. Yango muna chaque fois dans un commandant Esso pour to Baimbo Kaba yo kaka. Vraiment, tout ça là qui m'a santé mais ça va. Merci beaucoup, commandant Esso. Oh, salut Wayambo. Merci à tout cas. D'accord, merci beaucoup. Voilà, madame, messieurs, nous sommes arrivés vraiment à la fin de cette émission. Le plaisir a été pour moi de vous la présenter. J'étais en ligne avec, c'est-à-dire en duplex, avec commandant Esso, Azali Moko, il y a figure, il y a diaspora. Kuna na Belgique na yende tomeki ko beta masolo oyo vraiment etali baimbo kanyoso. Alors ne balabara les propos tenus n'engagent que son auteur mitune zaki anga miano ezalaki ya mwana mboka Esso, commandant Esso. Donc voilà, vos remarques et vos suggestions seront toujours les bienvenus. Le numéro est affiché juste au bas de vos petits écrans. Appelez-nous pour nous faire parvenir ma remarque à notre suggestion. Merci na assistance, il y a le pasteur Alain Bouma. En tout cas, mon ami de tout le temps, de tous les jours. Que Dieu vous bénisse. Merci na réalisation, il y a Fali Matoko, Mobali Yapembe. Un grand merci aussi na pasteur Jacques Kafou à partir de Sydney. Noël Boyembena Orléans. En tout cas, vous s'abonner massivement. La chaîne Nabino, Bobo Sanate cloche et notification pour ne rien rater comme activité prochaine na FM Télévision. En tout cas,
soki nzambe azongi te ngana bino tokutani prochainement na numéro mosusu. Ciao. Falitika kolala.